Bienvenue sur notre chaîne Christ de la Prince TV. Nous avons Nora qui m'a commencé bandi. Na kota rapambate. Bafani tout ba bonne nyonso ya Christ de la Prince TV. Na kota kimbangu na kimbangu babi. Disura ba DJ. Disura ba DJ to kote la wapi. To koti lisusu. Na bar moro bien balobi. Chez Judith la donne. Toujours makambo muta kangi a pesa makambo na kimbangu oboya na loba oto mona vraiment na koti mbangu nyana ba na kota kapamba te na kudena DJ Chris Lapoga DJ ki lelo muta pesa makambo ki lelo yende akolobele bele akopesa le bele ya mingi kutu ya kolobela te vraiment na kopesa mbote na ngai na bafani na ngai balinga ngai soutien na ngai ba soutien na ngai ba zebele. Pourquoi pas na bossa na mon vieux Freddy Ngoma le coutumier na quatre États-Unis motalia rambongo na bato motebi passe à bateau prof Ozana ya ma fidelene bamba bango makofi prof Ozana ya ma fidelene bambote shiko Ozana pesi mbote epai ya Hortense mwana mwasi moko bien bambote shiko Ozali pourquoi pas na bossa na bafani nanga balingaka nga ngapena lingaka bino makasi to s'abonner toujours massivement na Christ de la Prince TV chaîne moko bien et botami ya sika mbangu ndina bakaka kimakamuse bandi balobi DJ Chris ayeko pesa makambo la polga ayeko ningisa lisusu to yebaki ko tukuna meto confirmer sikoyo awa na jidite vraiment to senti to yebaye tout le monde a sentir comment on va prendre un gros bafal ngai bolinga ngai ba bonne nyonso ya Christ de la Prince TV confiance mo pesa nga obo s'abonner déjà na chaîne kitoko boye vous allez jamais déçu awa biloko ba la mozoya merci to la ndenge nini ako papola biso bakambo bonde hein DJ boni santé ndeni la côté Sounia Barra qui nous déjà awana DJ Chris Lapolga nous a découvert donc confirmé DJ bonne santé makambo qui n'ont posé nous ma pepele peut ça bisona no programme na yo vrai non na yo vraiment za la nani pas mal à changer combo tu dois changer la combo va prendre dans la mise à Chris Chris la poule yana babasanga na la pesa la polga na pesa la pesa la poule kana eza vena nga ni pa garçon ni pa la azanani azara vena nga ya kantika ni kozola ita bakisela nga usantana nini ntango zoka kombo ya la polga usanta comment batinisis tozalaka na bango na kale bapesanga bakombo mobe ezalaka na sensité na boyaka bato mosusu yango banani badije kaka baaki mo ebele bapesanga bakombo na molongo sensité ye ntango bapesanga kombo na mekengo mpe na molongo eza mo na gazi nango nde napesi nango makambo DJ Chris Lapolga osanta comment ntango okomi kosala ki DJ mama na ndako atikaki yo pene oke nzela oponi oyo ya ki DJ elo nyonso tu basolaka yango avant na bandango na bandango mwa kala déjà bandango mwa kala ata ya makasi te po bato bayebanga me ya ndenge kuzu na bandango déjà avant place avant place wana na bandango deya mwa place na mwa boye mère mpe ayebaka na solisanga na tinga boya naoke chiki me naosala eloko naoke chiki so na chiki esimbi tozala na so ape simbi tozala na nyonso na solela mère na biso ayebi lema sikoyo bange na liboso ntango bani miziki obetaka na bange nini bange nanga liboso ma eza poto ebiana tokokota kuna kala te balobi Chris Lapolga aye na makambo na ye vraiment bete biso na lisolo ya bata na yo ndenge ozokendela baparcours na yo eza koma agenda na yo eza ndenge nini bakandrie na yo bakandrie nanga meza trop kitoko donc naozela kaka le 28 a balobi donc bamisusu bayebi ndenge makambo mboka elekaka te bafanda tro na ngola mais bayebi te donc balofana bango na bandako kovote ezalaka jour moko bavotaka 3 jours te kovote bavotaka jour moko bakomi koloba le 28 bakokanga
bango nisiki poni bakuvote ti nini oke. Donc pour la date oyo ti est chaud. Pour la toza na une émission de vote. Ya bango lobela ngo bakokanga ngo pona vote ekosala 3 jours poni. Baza trop nini hein. Batala émission mais bayokaka te. Oyo bango balobaka poni. No ba portugais ya portugais ya tantôt plutôt. Makambo alobi makambo mosusu ye pa ye atemi na bar na bango na micro alobi makambo mosusu. JM service. Soko lingo tinda biloko na yo na France. Beta kaka numéro M6 en sorana ya bossi Jansi J Masamba utindi ba biloko na oto ozala lez babi JM business service tout pana makambo ezali. Nije le koti mbangu to mona kiyo na pesa ile ngi kozala DJ elengi wana mutapesanga ngo elengi kozala DJ za vena ngamo be aza DJ wasirana kana grave musique mon volume vena ngamo aza DJ sirana kana grave musique mais peut fêter côté de grave musique yana ya mutu tetika bongo na ebité mais signer fête yango ok pe na tetika ka bongo na biloko ya grave on a quand nous grave musique ya grave musique. Oui, bien la paix, la question est fumée. À l'accent à qui? On a mis dans un tout petit. Ti et le gars la putain a bien la maille. Elle s'est gâtée. Elle s'est gâtée. Musique au bêta oyo, il a raté. Il y a un gars dans la fondée, au kataki. Nous on sait beaucoup na aujourd'hui visibilité. Nous a joué avec manga na palena nous. Toka ba maille. Ba kuna mnena mkuu. Donc nasema kama na mabanda lu na tongo na muki ya ofele. Ya bongo tobeti fete ba pesi mukie. Mais tobeti zana comme ajudant. Ouais na tongo boye ya ofele. Donc nanga normal avec des temps que la qui na bac ça c'est DJ toyeba ki pa ya DJ Paver na Kadima mbala moko sibitima po tosala émission na DJ Paver dega kumisa kio ke mwana ye wazubimisa mikolo yo oyi makambo na ye eza Chris la Polga mais degré to mona kio mbala moko longo na Kadima oza awa na Judith yebisa biso nanu eloko ni boyo laki nini esenga ki boka bona na ndeko na yo to papa na yo Paver on a confirmé qu'il y a la salle aux Zangaki à Bagisili. Ouais. Ce qu'on a mon a DJ Paver et DJ Anelka. Bossman a banguna na l'équipe pour mana ndolo. Koloba buenga na koloba. Ngana koloba na bi ngano a l'équipe. Ngano a l'équipe. Mais ils étaient que au peuple à mon ba ngasa mi Anelka l'équipe. Baloba na ke koloba Anelka po uzana ye. Kasio oza déjà ozaka na Paver. Ozalaka oza on Anelka. Oui, mais c'est notre travail na bango. C'est notre travail na bango voilà. Mais ceux qui sont dans le bon, dans le bon moko. Après ces impressions que bien Nelika. Balbani avec Nelika pour ni pas zanaye. Pour alongo pas pavé ya boy pavé. Ouais, yo. Msala pepe mtemona ngo. Odi Nelika lebara. Ceux qui lié à la pour ça ba mekana. Ba bébé bang na bino ebeta rapia ka makasi. Bon, si j'avais des tempères, bango balala bango bazo ba musa munene, oyi ba musa na munene. Bazo ba tila bango. Balala ka. DJ na kadi bazana baba yini kuna. Biso zela. To les ana pesa na. Dans la caméra pardon. Biso to la ine. Il y a chaque jour. DJ ine na bango. Non, kadi ba beta kabino babi ba awana kimbango awa. Quand ils ont mis ta chignon, baba nyos dans la kimba. La minute la vérité tout le monde battait pas résoudre ta barre nyos la chigite. Pe bango tout bakanga baba na bango ba tout ça mies na bango na biso. Sika boy.
bakanga babana bango bakangi bango bakende olala 21h balali biso ya tobanda mbesi tomata bango baki olala Paver bokanga na famboye siko batela biso na lisolo babina biso ke ba DJ bozalaka mingi na bakisi bakoloba baosimba so bakisi te me bino moko ba DJ bokumosimbila bango bakisi bobeta makasi bango osaloka ke biso simba bakisi po babanga na biso kotaka bato dele ya neti ya biso vraiment eza makisi te tika eza mwa technique moko toye nango yango esala toza na bato ya technique elo moko teke esalama te na kimbangu nomona yango te bango moko boyeteka produit moko mais elonga oyo bateka produit nyonso oyo bango bateka baproduit nyonso na tigre oyo toteka bango bateka batigre bakuka banokali banini mais si toteka baproduit moko tigre mais tolongaka bango eza mwa technique moko tosala na kati yana mais bakoma na idéologie te donc nakofungola bango te po bayoyiba tozalaka bo. Merci parcours na yo otamboli bongo uteki ba Paver soza pa DJ Analika DJ est-ce que oyebi ke ba DJ mikolo bakoma pesa si wana yebi yango te DJ DJ mikolo bakoma bapede kopesa basima mpo babetaka makasi leti DJ ni oyo yebi apesaki si te yo moto oyebi bango eza pesi yoyoki na pesi balobi na yo ke DJ mo apesaki nsima banini oyo eza na video na ye nani bete moto oyo ayebisaki oyo ke ba DJ bakoma opesa ngana ba DJ oyo Paver atanga bakomba ba DJ wana yo mpo oyebi bango papa oyebi bango eloko babaka avec après épreuve se preuve eza te yongoba eza te eza okomakambo ezala est-ce que bozalaka relation comme ndenge nini na Paver bosolaka bien okosa mpoza TV te pone bosolaka bien na Paver bozalaka kitoko eloni esala bokabwana vraiment classe biso naka bien eza la vérité na TV yango naza vérité elosama tokabolake ngai nazalaki na bademarshe nanga makambo nanga yanga asala kosala pa judite awa enge ezali ya banda kuna kosususu ezalaka kuna ya ndeko na biso stara mboka odi stara te radio esaka te ya kadima kuna nasolisa ye wana amerika asa na tia mbeki yanga asa epai kipeti kuna nasolisa ye mwango banini mais encore nasolisa moto tozalaka na yakisaka nazela tosala mo eloko mo bomasho mo boye bongo nasala nasi makambo ya ndenge nanga te yokana tosala ngo na 5e mois na jour anniversaire tosango na 5e mois mpe tokomi pembeni boye mama ya fini aboyi chez Salam abeti oyo 12 ana yangi na parcours na wana oyo longwa naozela tosala eloko yango sotali bien donc parcours na kolongwa yeyebaki yango te yeyebaki yango te ngazoka fali alongwa nde na kansela te aobeta boye ndenge nazala ngazoka fali sikoyo oza mabe bazwanga bongo eza lokola ke naza kuna mais naza mpe na ide nanga mosusu libanda nde mpe fali azalaki fali banzembo nde mingi mosusu ayembango na nini na bamisa kansela te c'est ça bongo lima donc est-ce que oyebi ke Paver azalaka pede te nayebi yango te oyebi te nayebi yango te mais yo kosala émission ne otuni yango te kwani ntango oyeba ndo ntango oyo bakumba bapede otuni yango te kwani atangaki oyeba koma pede atangaki loba nano te yo biki atanga mais yo biki atanga bakoma pede kasi yo ntango oposenga question mo boye aussi so oloba ngo kasi sikoyo ke tosalaka émission na DJ Paveli atangaka bakomba bapede yo mosusu oyebisanga ke merci babi biso melengi tosaboli massivement na chaîne moko kitoko Christ de la Presse TV ba DJ baningisi mboka ya kosakala te J-Max Service mwana poto ya ntongo VVV Jean Massamba balobi yo nde makambo J-Max Service bango te shiko ozali ve na nga moko ya kati mais service nyonso ongo tinda biloko na kimi kala te lwanda mpe ezokota benga kaka limero oza liboso wana ya J-Max Service biloko ekolongwa poto ye Congo tous les locaux olingo tinda mutuka ongo tinda bacongélateur ongo tinda batv ongo tinda bakoli oyo nyonso yo ozanga mposo tinda beta kaka solola kaka na J-Max Service nimero wana eza wana na se wana
bokosala nyonso biloko ekokoma wana. Merci lisusu na ya Fredi Ngoma le coutumier papa ya bana ebele moto aliaka mbongo na bato. Pourquoi pas na bosana Sephora Daifa Makengo bamote siko za la belle ya lo batro zate. Pourquoi pas na bosana yo lisusu sali na yo Prof Ozana ya ma fidelene non c'est la kaka. Prof Ozana ya ma fidelene. Prof Ozana ya ma fidelene. Mon production privée. Pourquoi pas na bossa ya Fredi Ngoma le coutumier. Merci. To kotimuki. Ma relation ni ozana na DJ yangola. J'ai tout dans une relation bien. Pourquoi tu as 5 DJ oyo morebi ki baza fort en Angola? Baza fort, baza makasi en Angola. Basala ba choix danser, babeta musique danser 5 kaka. Déjà ma DJ, babeta musique danger. Basala ba choix danger té. Et ma DJ babeta musique danger té, basala ba choix danger. Pourquoi tu as 5 kaka oyo moko esingo ka utanga ngaba baza makasi. Sangisa mo kaka we. C'est un tanga ba le délai donc la polémique de mon na 5 basé délai. C'est un tanga 5 ba o tika ça ba ngwa. Il la polémique. Solo. Natanya tanga. Armata tuata. Continue. Champagne. Oui, champagne. DJ Champagne. Pas trop fait. DJ Lo, Big Rouge. Ok, bien. Non, ok, bien. DJ Lokima, nga kombo na Lokima. Ayo sikila nga pamba DJ. DJ Zenga Luketi. Ah, non, je Oui, DJ Zenga Luketi. Ah, DJ Zenga Luketi. Tala na kamera. Wewe ni chete. DJ Zenga Luketu. Mutakangi kazenga. Bon Davido. Non, c'est un peu amitié à bail. Sur la Facebook, ah, DJ. Donc, c'était bien Kazenga. Kazenga, DJ, tsakana boyoko. DJ Kazenga baza to ke. Kazenga na kilamba kesh zara. Ba DJ makasi baza kuna na. Ba DJ ya Kazenga balikuwa koyo sa sisi na kilamba kesh. Oh. Nalo kenda Kazenga to ke bez nandure mona Kazenga. Kazenga na kindangu na kinana sheta. Ba DJ sheta banani bakotanga ko DJ sheta paswana. DJ sheta ngana kuta kuna baza ba umibale ngana kuta kuna za DJ Airlove. Usataki ndire ni ndaza wana Kazenga za bon to koma. DJ Airlove asa bon. DJ Airlove DJ Bole. Akuta DJ Chris. Mais obengi mongo baza rekima kasi propre. Obi bongo kwani ezala masana DJ Bole na ebisaka yango boye ya fa. Na ebisaka yango boye ya fa. Ke bino kuna boza toni. Ba DJ nini awa alonga tanga na palanka. Ba DJ na palanka o baza fort. Babara palanka. Na ba DJ na bango. Tu vas dans le couloir où la barre est minute des arabes. Tu es un bébé, tu dois être un casse village mbé. Village mbé. Aïe ma bé. Oh, ezara. Ah. C'est comme on quinoa solo. Alingi tromboka. C'est que ça qui quinoa ta uta na mboka. Dans village. Donc quinoa alingami quinoa. Donc yo nimi kufanya mimi na mboka si kwa quinoa kwa. Si uta vraiment uyokuya. Pour est-ce que biso na kini tu dis que c'est moi na mboka ekuto. Ni moi na mboka. Awa
bolinga kufana mboka mingi kufana mboka kumela masala siko na mboka sika makambo ndizo pesa mas badija makasi baza na mboka wana na mboka soki makambo epesa mafuna na biso tukwata milala 20 heures po na moko merci opesi bambote na nani biso tomoni parcours na o ndenge ezokende tomoni ke makambo ezokende malamu vraiment awa bandoyi na Judith Ladona ozomona différent ndeni ya boss na yo Judith na boss na yo Kadi ex boss na yo Kadi différence na boss différence exact na kimbango ya des boss kaza Kadi ma Judith ok mais bandoyi awa tomona bashoyo osalama makasi sho na yo ya 28 awa ezake ozomona baza kofe avec kuna bazalaki trop ya kokangama na sikoyo mwa eza positif bato ezalaki na bosa bato aza na bien bosi kutamina biloko bongosama po epesa nini promotion ba est-ce que ba DJ ba collecte na yo bato kaka tozalaki na bango bato kaka tozalaki na bango moi ouvert ezalaki te seke bowelaki mbongo wanda kopesa eloko bien ti yango moni esengaki boka wana papa soki obokoli eza na mwana na yo ozolinga asolisa papa leki seki oza ndoki so na papa leki bokanga bilineni estce ekota mwana na ye est-ce que pende ozoconfirme ke DJ comme ozokima ngai nobeta na Zul Blanco asala bag na ye asala likolo asala bag na DJ Fogo oconfirme pena ke ndenge Paver alobaki ke yimba ndola osi ba musique nga mpe Paver ayekisanga ke DJ Fogo asala musique te ya na musique na ye DJ Fogo ayekisanga ke Paver ayebaka musique te ya jouer na loboko masini ndenge osantaka ndenge DJ Fogo ndenge alobande mpe bazali na basimbika na loboko pembeni zala na nsima na nga ya DJ Paver ndenge mpe Paver azwaka ozala na nsima na nga te voilà zala na nsima na nga ozwa visibilité ndenge Paver asalaki yo abinanga ozwa visibilité mais visibilité mo boye ndenge mpe okokama okokama otelema te okokama Paver merci opesi bambote na nani jogo mona manager nanga moboya manager no manager nanga pema o mutu liboso atyai na nini na fishi etake manager bato bayebi na bango ye mutu liboso atyai na fishi etake odécouvrir pena ke manager eza nde yo eza ngai jogo yoshiki mbono mopema rebu bongo na bien naoyiba libango na lobwaka na ngai ye jogo yoshiki mbono mopema rebu mwasi ne rebo oyo ya ojaine mwasi nde na bima te yo omona ye te pembe boye te yo omona ye te yo oyeba ye te wana rebo jogo bambote si ozali manager nga mpe komata manager na nga ko jogo ye nde yabe makambo nde yabe ye nde yabe ye moto akomi mikolo so koti na réseaux sociaux ye azala awa na bana bino manager na bino nani awa po babaka nini zongoni batule ba bamanager bazalaka balobelaka vraiment pour le moment toza na manager te yango toza na manager te mais toza na motu aza manager ayaka kaka so afai ne asali mo management ba mais aza manager ya banke te mais aza manager ya banke te motu toza na manager te mais nga ko ndosala manager na nga okebi te mpe akokoma mpe manager ya banke ok merci pesa bambote bayebi suksi na nga bango mpe bayebi suksi na nga bato mosusu oyo bayebi nga te balobaki mauvais souvenir na oyo na monde ya DJ eza nini mauvais souvenir eza ebele donc eza inutile otanga nani apesa oyo kanda na bando banda mosalaki DJ bato apesanga kanda baza ebele bato bapesanga kanda baza ebele ndeti nani okotanga ndeti ve nanga garçon lipala zo playboy apesa okanda kanda
Nani susu. Avec DJT, avec DJT. Ah, atini ba DJ. DJT, Playboy, avec DJT. Shoni Nangola awa oyo santa pena ke muto abeta show aza musique. Asala show moko be kangi makasi na Luanda. Show mo be utule ta Tiambezi. Et DJ champagne de Luanda. Il m'a la show ma petite là. Pas vers le billet na ba show boutique là. Yesu le billet là. Champagne. To me ko la bon ko na village ya mnene. Atien au plein, ton disant. Ils sont carton ba image zali. DJ champagne prestation. Ya, ba image zali. Carton. Oui. Yema kasana atani wana. Mais la place mususu. Batiki ya ba mususu non. Eza bongo. Place mususu tikeli place mususu tikeli eza bongo. Olinga soko zo beta musique, nze moni olinga so na beta sans nzembo oyo. Lisi na sansi na beta musique te. J'aime la main, mais c'est un zangfité, mais c'est un petit peu quoi. Ils ont écouté. Il y avait la mission profonde l'idée. Zang sango te nandu. Zang sango te kuna kotanga makasi. Oui. Ukanisaka nini na nzembo wana epusha? Epusha. Na nzembo wana kanisa kebele na kanisa ngo. OK. Ça me bien. Ça même le temps ngo et laisse moi temps. À part nzembo wana mosho zate o sepela on so beta. Nzembo wana ne. So bito zonga ya bakikala. Nzembo ya mo na so bito tena kimelo. Ya bozo mwanzi ni moko. Mais doki sango ke DJ anani kabima na sima. Malanga. Ouais, ça bangonde mutindi bali barabongo. Bomba bisala ko babongo. Ba copie ya bango. Balobi ki yango apesi espace oyo seke ezalika ka. Ya copie na bango, wa copie na bango. Dija Nelika. Mais yuzo wanga na bango ki wasala ngo ti nyo ko copie na bango. Copie na bango ya bato wana. Dija Nelika aza mutungu ke apesa ka mutu api. So yeba na ye afongolo na nyoso. Afongolo na nyoso. Ninga fongola ko na nyoso. Afongolo apesio makambo apesio so ya isalere to komi salere neti babiso ofuta magawa. Merci pesa mbote na pesa mbote na nani? Pesa mbote na champion wata sécurité na biso ah champion wata bambote shiko zalibe babi champion makasi bilanga makofi papa kilelo donc habillement nyonso tout normal na ko zo batay moko be kala na bango kilelo na yo kilelo na bango kala na yo. Ah bon? Donc kilelo na bango basala yango jaki kala na yo. Voilà. Ah! Merci pesa wa moto ko tia moto. Donc il parle de la petite Zidane dans moto. La petite la belle Tabita. C'est le cœur. Ah, c'est bon. Wana mama. La petite Pauline. Wana mama wagi c'est le cœur. La petite Pauline en beauté. La petite donc tape na mumba moi tape na mumba ici ma beauté c'est un problème la petite bachine américaine GPS ma beauté c'est artiste mo azaka autika zinga moni na kazinga yana biseki na kazinga baiba na pasi ndai awa uyeba na kompa ndai awa afandika ana kitio mais oyeba na déjà libanga na biso bimaka kilo te lokwa mutu biso bimaka na biso bimaka clair biso lebaka clair toyebi micro biso yabi micro te po ayekona na micro bien bazonga na répondre déjà biso bambote ilamba ekesuni makambo zege bacharge biso bambote zege bambote sikozali mesani te masala ngai nani. Merci Bomel na show ni no bomisha malamu kola sabiso na show o doya mingi bana baya ba fan na yo ba fi ya bien baya le 28 d'abord c'est ndeti ko moko ba show na ngai ba zebele ba koya donc batie libaya ba ça sir que show itonda utonda batie libaya batie libaya babusaki ke libaya balambelaka libaya bakataka ngo parce que naza lokola mai mai siko mokata ngo eza te eloma esika mutakata mai pave ene libaya batielinga libaya le 28 nete soko omona ngo batielinga libaya ngam natieki liboso ata bougie champagne yango yango ngam natieki liboso batielinga libaya mais nga aza mai nauta na mai ezotambola likola mai
La Pulga. La Pulga. Bon, Charles, papa qui est là. Merci, merci. Monsieur, comme nous sommes à fin. Oh, tout balingaka, Crest de la France TV, chaîne Moroya bien. Tout s'abonner, bah voilà, on a qui nous sommes des souka. Mais la sanité, bateau nous, on va y venir, je dis que ça donne la tête. Les gens vont en tête à autant. Donc, nous avons un côté bar à bouger. Bar, les seuls bars, ils ont quoi boîte, les abats, et qui m'bam, ils arrachent du salut, ils ont un tête à autant, et qui m'bam. C'est ça, donc, soyez, nous c'est bien. Merci. Bateau, la guichet, il y a bien. La DJ, il y a bien. Et tout le monde a bar, ça, on va nous maman au bazar, nous va ça, on va bien dans mon camp. Nous avons deux matés, bisous, nous bazar, bisous, Joe, garçon, bien des titonis. Garçon bien, garçon bien. Vous avez la main, moi, si moi, on a la guichet, le respect. Il a non. Merci, merci. Tu as comme on a fait émission à Bichot. Nous avons fait émission qui m'a commencé bandi, émission en gros, m'a commencé toujours. Balobi Christ de la Prince, aina makambo na yemoto na ye vraiment. Oza posa na biso numéro za wana benga to kota sika nyonso pona ko panzara vérité to baga toujours vérité. Merci bana ke miso pe shuka. DJ Chris la Pulga ye. Père, je suis na biso oza kitoko, pe je suis na biso. Non, bang na biso na za kitoko. Là c'est tigre c'est l'ambiance. Pour ça tu vas salérer. Ça va salérer tigre et biso biso na te fita biso une presse. Donc ceux qui va DJ boza bono pas DJ nel fa a fondé la DJ fashion. C'est là DJ fashion yo ça priorité na nino. Na ba ko le plaka dinana. Ati bena ndia DJ nel DJ buba ajina kamama ayati awa tiki wana na ba yo yebi yeye père batwa yebi pa buba anyelika ndamimisa bana nali kula samuto loko na kopesa visibilité et le mususu donc ce qui me donne cette visibilité au kokama lui ko pesa visibilité au téléma pe sala yango awa sika ko yo téléma kono saki ko kokama. Donc, le 28, c'était ça. Ouais. Le 28, c'était ça. Donc, événement, moi, c'est ça. La Kimbangu, la Kimbangu, la Kiaji. Zara, chez Judith, c'est la Kata Dance. On a la Bina. Yaka. Musique bien. La DJ bien. Donc, la DJ Bazawana. Soit bête musique, ma bête, le bangati. Moi, avec ta musique bien. Yo, DJ quel douce, n'est pas bête. DJ bambo de solo DJ na côté là déjà Kerdouche abeta ça va a Rosala biso ouais ba père mo bike ata aza mabina sonenge na shono ça si bongo be pas faire ai hein DJ pas faire côté et le zo mo biso ezande ko za limité on a ndenge to mo makambo za limité rankine ba bosse ko ça bino ba DJ te bon ma bosse bana ranking na bon tika le salaire un jour rôle on a barana on comme ça na barana bonzo tempo ko côté ranking. Merci to si c'est mission na biso to mona ndenge bana ki bana tisuka na biso de pesi makambu toujours DJ Christ la Pulga a sepelisi bato makasi ni za la kaka émission moko elengi to s'abonner massivement na Christ de la Prince TV chaîne moko bien et bien abotami aina makambu na ye to continue ba DJ to kota ko la musicien ba comédien et c'est tout kalaté bozo so ba découverte ya Luanda Angola to kota mabo palanka shikala doji Caskel Kimbangu Sanatoka Polo tout le bar yo en Angola Kalemba doji to kotambula pona kola ndenge nini ezalaka vraiment. Merci Souchna ba obalinganga ba salanga bien. Mon producteur privé Justin Eguel, Bambote Siko Zali Babon guérison na yo, mon père, mon vieux, il y a 4 minutes, pourquoi pas na Bossana Sephora Daifa, Bambote Siko Zali Mona Mwasi Moko bien, Balobi Yonde, toujours Makambo, toujours Nazana.